President Felix Tshisekedi asololi ye moko na bakonzi ya bonkumu ya Kasai na Katanga na bokutani bozali kosalama na Lubumbashi wuto libandeli ya mposo. Tata mokonzi ya rdc ayoki bango mpe alaki kosala nyonso mpo na kimia ezonga. Na Centrafrique, basoda motoba bakufaki lobi na bitumba na batomboki na sudi. Depute ya etuka eye, Gabin Mboli Fuele, alobi ete bazali batomboki ba CPC. Niger endimi kobanda kosalela mangwele ma bobundisi malaria na bana mike naino bakokisi mibu mitano te. Banda 2019, bana koleka milio moko basi bazwaki mangwele maye na bikolo misusu lokola Ghana, Kenya na Malawi. Mokonzi wa kala wa Kenya Mwai Kibaki akundami lelo. Akufaki le 22 avril na mibu 90. Bakonzi ya bikolo misusu lokola Felix Tshisekedi ya rdc, Cyril Ramaphosa ya Afrique du Sud na Salva Kiir ya Soudan bazali na milulu mya bokundami na ye.